Vous regardez maintenant IAM TV. Il était une fois Kepanangai. Revivons en images le culte de célébration avec le pasteur Jean Kuntwala. N'oubliez pas d'aimer et de partager notre page. Que Dieu vous bénisse. Nalingi to développer message ya lelo na tina ya ko parler pour na tina na la foi. Alléluia. Nalingi na parler sur les étapes de la foi. Amen. Hein? Na parler pour na tina na kondima. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe oyo toujours servir. Tout le monde a été na miso na biso. Mais nous savons que ce Dieu-là existe. Tobi ete Nzambe wana azali, Nzambe wana asalaka, pe Nzambe wana amimoni samaka. Moto azangi boyebi akoloba ete Nzambe azali te, po ete azangi bo sosoli. Mais moto ya comprendre ayebi maloba na Nzambe pe a expérimenta présence ya Nzambe akoyeba ete Nzambe malgré tout tokomona ka ete, mais Nzambe azana bomoy, Nzambe asalaka, Nzambe amimoni samaka. Na bayo ba luka déjà ilongi na ye, ba mona misana na ye, confirmation eza réel. Na koloba ete l'Éternel est vivant. Na eko confirmer yo na après-midi à lelo koloba ete l'Éternel aza vivant. Mais l'Éternel oyo aza vivant to koki seulement ko vivre ye na nzela na foi. Na nzela na kondima. Bomoyi oyo to yambi, to bomoyi oyo to nzela oyo biso to poni, to tango to liko ya awa. To za bobele na eloko moko oyo ezo iniri biso liboso na Nzambe eza foi. Foi eza élément moko eza vraiment important na katikati na biso. C'est parce que ce qui foi ezalité Nzambe oyo pe akomona na kate tokokoka jamais na kosepelisa ye. Eloko nini to liko benga foi. Bien aimé, foi eza ingrédient oyo ezo sala ete relation na yo na ngai na Nzambe ezala bien. Eloko ni tozo benga ingrédient. Tokomonaka tango ba mama bakolambaka soki azwi biloko akosangisaka bikila po eloko wani bima kitoko e bima gu tango yozolia yango osepela na yango biloko balambi batie ba ingrédients ya kitoko te to bati bisala sala to bisangisa bien te ekobima pe malamu na katikati na buna munoko te osepela nango te lolenge moko eza pona tina na kondima. Foi eza ingrédient to eza élément o eza capital pona tina na relation na biso na Nzambe. Soki tolingi tozala na relation ya malamu na Nzambe esenge na biso kondima na biso ezala connecté to tozala na kondima na Nzambe wana. Eza très important, raison pour laquelle okomona Biblia ezali kotalisa biso pona tina na likambo oyo tobengi kondima. Eza vraiment capital ete ngai na yo toyeba ete sans kondima motomoko akoki na kosepelisa Nzambe azali te. Raison pour laquelle Bible zotalisa biso na livre ya Hébreu. Bible zotalisa biso na livre ya Hébreu. Or sans la foi, il est impossible, alléluia, d'être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Alléluia. Donc sans la foi, il est impossible pour natina na ngai na yo to sepelisa Nzambe. Donc on est vraiment là langage moko ya simple pour te comprendre. Nzambe aza papa pour natina na bomo na biso. Ngana kutani na situation moko o ezake nazoyeba po situation wana nazwa solution na yango ezaka ka Nzambe. Mais zaka ka Nzambe siko Nzambe na ngana komona ka ete. Mais Nzambe alobi na ngai na kopesa phrase mo na Biblia bi c'est par le maîtrise du Christ que ngai no tozala guéri. Na mapipi na Yesu nde ngai na yo tozala guéri. Nazala maladie oyo etelemi na katikati na bomo inanga na so pesa exemple. Et nazondi maete sel Nzambe ndazana makoki ya komema guérison na situation oyo monani na kati nanga. Maintenant, nous avons besoin ya intervention ya foi na katikati na biso. Nzambe wana na moni yete me na yebi maloba na ye. Nzambe wana na moni na face boyete me na moni misala na ye. Alors misala na ye nazomona ngo à travers ba promesse na ye, nazomona ngo à travers maloba oya loba na nzela na ye. Maintenant, eloko nini ngai fona sala. Il faut na mettre foi na nga en application. Na ko mettre foi na nga en application nengeni na kondima makambo oya loba. Na kondima ba promesse oya loba que si esalemi déjà.
na kati nanga ekosalema te mais si esali nini esalemi. Alléluia. Tant on parler na foi, to parler na présent, to parler na futurité. Foi ezoloba maintenant esalemi sikoyo, asali yango sikoyo, akokisi yango sikoyo. Raison pour laquelle on a collé sur ton na nzete ya figue. Alobi na figue, alobi yo kauka. Nzete wana kauka te me collé c'est ça mon déjà nzete wana zanini ya ko kauka. Tango bazozonga alobi ba disciple ba tulobi memo konzi. Nzete tango kauki, abila bango na yebisa kibino. Alléluia. Lobité lelo. Collé sur ton ba nzete ya figue amine ke lelo yo kauka. Malgré tout ça que ba poso vert. A sa prononcer déjà maloba kenae. Azwebeke makamonga na lobby eza nengwana ekokisa minengwana pe oselema nengwana. Alléluia. Donc maintenant foi na biso sengele za la nengwana. Naza na situation eza na kati nanga. Naza na bokono eza na kati nanga. Na likambo etelemi na kati nanga. Nazela yango te na miso ya physique ko changer. Nazela yango te na miso ya physique. So on zeli yango physiquement on a dessus. Alléluia. On a dessus. Ndima ke situation wana et Jésus réponse. Alléluia. Eza ndenge moko même na vie na biso na life na biso. Na lingi na koma nani na vie nanga. Eloko ni nonga na lingi na koma. Niveau ni na koma. Level ni na kende. Eloko ni na lingi na joie. Il faut na déclarer que na ça déjà la possession na yango. Soki na déclarer que na sina joie yango déjà. Ata soki na moni yango sikote lobi na komona. Alléluia. Donc la foi bila eza ingrédient to eza élément o ezo salete ngai na nzambe to yo na nzambe bozala na relation ya kitoko. Relationship na biso na nzambe efai na katikati na foi. Ondimi nzambe omoni makambo na ye. Ondimi nzambe te omona pe makambo na ye te. Otie doute na makambo nzambe, makambo ne koti doute. Makambo nzambe ekota lango doute te otika na nengwana. Makambo na yo nde muto ekota doute. Alléluia. Donc dans ton problème, ozana besoin ya kondima. Ozana besoin foi. Nanu na moni yango te, mais na ndimi déjà keza. Alléluia. Nanu na zui yango te, mais na ndimi déjà keza na maboko na ngai. Nanu na biki te, physiquement nzoto yango yo. Malade eza na kata nzoto, mais na zomo déjà keza na bika déjà. Na tambola lokola mutabika, na loba lokola mutabika, na mona lokola mutabika, na réagissa lokola mutabika. Otuni question ndenge ni nzoto yango pe manque de foi. Au monde lo remonter nzoto yango tika na ndengwa. Alléluia. Nzoto yango ndenge ni yes, eza très bien. Obi muto abundisa vie na yo. Ayo ko poser autant ba question ndenge ni mikolo. Parce que yo maloba no mute pesa réponse. Maloba no mute tel ça que azo gagner bien azo gagner te. Ndenge ni mikolo mikolo mambo etambola bien te na samte ba bio zui. Ko zui. Alléluia. Ndenge ni makambo mikolo. Très bien. Mikolo ko te ma cache koleka. Azongi na ba point d'interrogation na katina. Est-ce que zo simba bien simba te. Et ko tineka do bakisa moto. Alléluia. Tant que tineka do bakisa moto, akuta na misalo farawa kutana na. Alléluia. Donc la foi est un élément bien aimé ou est important pour la tina au pour la tina nanga. Nzambe to komone te toujours mon nzambe na maloba na ye. Mais maloba na nzambe mutu zo sala ke oui et amen je sika na vie na biso. Et loko no songa na zo croire que za nengwa na maloba na nzambe lobi na nga yango. Soki na confesser yango na ndibango ekokokisama. Ekokokisama. Alléluia. Ekokokisama. Okobaka na mboko c'est parce que zo ka décision un jour que nga en Europe. O koma ki na mboko c'est parce que na makanisi no yebaki déjà que na kozala. Ozala ki na ntomo beki que no funa koma. Alléluia. Yango wana eza nengwana. Ndima yango, croire yango. Ndima maloba na nzambe, croire maloba na nzambe. Okomona réalisation pe manifestation na yango. Nzamba eshuaka te. Loba ndo kosa pebelo nzamba eshuaka te. Nzambe a eshuaka te. Maloba na eza solo pe eza vrai. Maloba na ekokisamaka. Alléluia. Israël là qui bossa mer rouge bandima ka tege mayone ko kauka eko kabwana maywana membe bosso no ba boité ba leka kango ba vieillard ba leka kiango ba tu pa ko benda na maboko ba leka kiango nzamba permettre ki mayone kauka potali sa bonzambe na ye e bible ki ya sec mai kotoyo polele libanda ba tambola nzamba permettre membe bosso no ba leka avant Israël, avant les Égyptiens, ils ont été mokote na baka kufa na kacha mai wana. Nzambe aza nzambe na bomo. Na ngina encourager yo na mokona lelo. Et loko nyoso za liboso na yo, mona eso gagnant déjà. Alléluia. Et loko nyoso za liboso na yo, mona ka ete so gagner yango.
Même ceux qui va docteur va déclarer que si baronde va balobi nzambe mutalobi te. Et ça rapport na bango ça rapport na nzambe te. Nzambe za na rapport musupo na tina no rapport yango yango. Alléluia. Rapport yango yango. Ozo zela makambo nzambe, ozo luka nzambe, oza na posa nzambe, vouloir ou pas so koza connecter na nzambe okomona ye, pe akosala, akokokisa. Alléluia. Akokokisa, akosala yango. La foi bien-aimée. Bon moyo to yambi oyo soki foi ezate to kosepela na yango te. Nzambe to luka so to na foi te, na nzambe wana to komona makambo nzambe boring. Alléluia. Okomona ngo boring bien-aimé. Okomona ino ezana habitude na kendaka na nga to beti maboko to yembi mamebele me makambo vi na yo okomona changement na katikati na yango te. Ce que tu as besoin na kati ya vi na yo résultat na yango eza foi. Alléluia. Dans le but eza ingrédient o ezo sala te relation ya ngai na yo na nzambe ezala bien. Bible a dit qu'on définit la foi comme étant une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Assurance ya makambo oyo tozali koyeba ko espérer. Ba révélation oyo zwa nzamba loba nini pona tina na yo. Ba promesse oyo ya na vie na yo nzamba loba nini pona bomo na yo. Aloba nini pona tina na vie na yo, aloba nini pona tina na bana na yo, aloba nini pona betide na yo, aloba nini pona tina na foyer na yo, aloba nini pona tina na santé na yo. Bible lobi assurance ya ba révélation wana. Assurance ya ba promesse wana. Il y a des promesses au bakolobela na nzela prophétie. Il y a des promesses au kozwa na nzela la bandoto et il y a aussi des promesses au kozwa na nzela Biblia. Alléluia. Oyo nzambe a déclaré aloba pona tina na yo ezala na Biblia. Eza promesse na yo. Alléluia. Tant alobi je serai avec toi, je ne te laisserai point, je ne t'abandonnerai point. Eza silence mobimba. Ata soki na la ligne ni ebite nzamba otika ngate. Ata na position ni na kutena on ebite nzamba otika ngate. Po eza promesse oya pesanga. Et tant on a na foi na likambo wana, promesse wana eza oui et amen. Na koki na kokuta na situation nini na kati ya nzoto nanga, na famille nanga, na mariage nanga, na makambo nyonso tout, lokola lobaki nanga akodelese ngai te. Na telemi na maloba na yebi akodelese ngai te. Alléluia. Nzambe azoluka batu oyo bazo yeba maloba na ye pe ba telemi na kati ya maloba wana. Yeba maloba na nzambe ndima maloba na nzambe pe telema na kati ya maloba wana okomona ba manifestation na kati ya vie na yo. Okomona ba réalisation ya kokamwa na katikati ya bomo ina yo. Alléluia. Yoka makama nzambe eza na makamusu te c'est la foi. Eza kondima na maloba na nzambe. Même si aujourd'hui on betonga na zomona na kati ya prison, bien aimé, Bible lobi pona tina na alliance na ye ya makila akobimisa ba captif nyoso na ba prison na bango. Eza promesse ya yo, eza promesse ya nga. Et promesse on attend on a ndimi yango na komona bomo na ko zwa liberté. Alléluia. Na komona bomo ina ngai ko zwa liberté. Ferme assurance bien-aimé. Ya ba promesse oyo loba melayo. Ya makambo yo loba mi awa. To moni exemple na la vie Abraham. Avancé en âge. Sans moana. Avancé en âge. Mais nzamba zo bana bite yo na ko peso moana. Na ko peso bokitani. Abraham wana tobenga père ya foi a demera ki pe ayibi kozwa Isaac. Alléluia. Na katikati na koyeba kozanga kondima tango musu nzambe ayi kondima mwasi ne Sara. Poke ne ko bima na mwana ya mosala ayi ko bota Ismaël. Bien aimé libana na promesse ya nzambe. Libana na kozanga kondima ba promesse ya nzambe. Et comme meloko moko na kati ya vie, rébellion, et comme bitumba. Alléluia. Avancé en âge, tomoni Abraham, kondima nzambe, pe komona makambo na nzambe, pe ba bengi père ya foi. Tomoni yango pe na vie ya Moïse. Moïse oye yeba ki nzambe te, Moïse akutai na nzambe, nzambe ba nina kolobane maloba pona kolatsa foi. Pona tina na ko libérer ba na Israël. Moïse atelema ki na kati ya maloba wana, pe amoni makambo na nzambe. Alléluia. Biblia est un manuel. Biblia est un manuel, est un instrument. Biblia est un manuel tant que tu as un shop au sombi et l'autre peut appeler manuel ou banane ko utiliser yango.
Biblia eza na pona contexte sur exemple ba oyo ba lekaki liboso na biso. Lolenge ni batambolaki, lolenge ni bazalaki na nzambe, lolenge ni nzambe asalaki na bango et lolenge ni bango ba réussissait que pas na nkolo. De la même manière, ngai na faut mettre la Biblia na application na lolenge surtout mo na makambo na nzambe. Alléluia. Tout le monde connaît son ensemble là ba disciple. Azol ba ba disciple va entrer na Jérusalem. Ale bibo ke na village za liboso bo okuta anomoko na anes moko baza okangama. Est-ce que connaît ça comment ekuna? Non. Est-ce que ba disciple ba comment ekuna? Non. Mais quand ça moni yango déjà c'est parce que ça qui nzambe pe azan nzambe. Amona ki déjà. Ba disciple ba ba ki te que non pesa biso location, pesa biso adresse. L'exemple c'est sikabi bo ke ndeka na village za liboso, ngana biso makamona lo ba bokomona. Vi na biso senge des années wana. Alléluia. Makambo eza liboso na biso, nanu to moni yango te. Mais le roi te bete nzambe mutaloba yango, na moni yango déjà. Et puis na simbi yango déjà. Alléluia. Yoka. Notre Dieu, Aza le créateur du ciel et de la terre. Aza mokeli ya yo pe mokeli yanga. Aza l'autorité likolo na nyo sotu na sena mabele na tango. Eza ne loko moko te na sena mabele koko loba non liboso na nzambe. Ezate. Kolo aza na makoki ya koloba même na mir, ne koloba na Jericho kweya ekwe. Aza na makoki ya koloba même na nimbisu aza na mai, Mela Jonas et Meli Jonas. Alléluia. So aza na autorité ko sala makambo wana aza pe na autorité na kati na nyoso tu ya vie na biso. Nyoso tu na kati ya vie na biso eza na sena autorité en kolo. Et le kolo eza na sena autorité en kolo, kolo aza na makoki ya ko changer nyoso tu ya lingi na kati ya bomo na biso. Alléluia. Situation nyoso ko kuta na ngona mokona lelo. Eza na eloko moko to etika libela pe permanent ezate. Tokotanga verset wana eza na katikati na Biblia. Alléluia. Na bomoyi oyo tondimine na lobi eza bomoyi oyo eza bomoyi ya kondima. Nous servons un Dieu oyo aza invisible. Na invisibilité na ye aza réel. Alléluia. Makambo na ye eza temporaire mais eza permanent. Zoa Biblia. 2 Corinthiens 4e chapitre 18e verset. Toujours parler dans la foi bien-aimée. Je lis la parole de Dieu. Un poids éternel de gloire. Parce que nous regardons non point aux choses visibles, mais à celles qui sont invisibles. Car les choses visibles sont passagères. Et les invisibles sont éternels. Alléluia. Alléluia. L'anda phrase très bien. Bibelobi, parce que nous regardons non point aux choses visibles. Les choses visibles, les choses visibles, et quand la maladie, et quand la pauvreté, et quand la oyopewana, souffrance, oyopewana, et quand la persécution. Mais Bible dit clairement que nous ne regardons pas ces choses-là, non point aux choses visibles, mais celles qui sont invisibles. Alléluia. Maintenant, et l'okonini oeza invisible. Et l'okoza invisible, ce sont les promesses de Dieu. Ba promesse on nzambe aloba pona tina na vie na yo. Pona tina na santé na yo, pona mariage na yo, pona libala na yo, pona nyo surtout ya yo. Ce sont ces histoires-là oeza invisibles. Ce qu'on a bien je te guérirai. Et ça physique, mais c'est invisible. Et ce Dieu-là, il a une invisibilité. Misala na ye, eza temporaire, mais eza permanent. Alléluia. Alléluia. Les choses visibles. Bible eza temporaire. Cela veut dire, on se retrouve là, on a fièvre. Eza nini? On se retrouve là, on a pauvreté. Eza nini? On se retrouve là, on a situation de monde à liboso. Eza nini? Le eza temporaire au sanine. Et au leka. Alléluia. Et au leka. Situation dans la katia njoto na yo banako yebisa ngeno yo za temporaire, oza temporaire, il faut leka. Et puis ozo leka déjà na lekisio. Alléluia.
Na lolenge ya ko agir na lolengo ande tu verras la main de Dieu ko se manifester na kati ya vie na yo. Ko se manifester na kati ya vie na yo. Situation yezo mona na kati na yo eza temporaire, eza permanente. Ce qui est permanent c'est la parole de Dieu. Yango mute permanent. Nzambe neza permanent. Malobana nzambe neza permanent. Raison pour laquelle na situation zokuta nango tia foi na kondima. Oko tia foi na kondima en prononçant, en déclarant, en confessant la parole de Dieu, c'est parce que yango ni mute permanent. O eza permanent et ko kota na kati na yo po longola o eza temporaire. Alléluia. Nazoloba o eza permanent yango nezo kota na kati na yo po ilongola o eza temporaire bimisa yango. Ko tala biloko eza temporaire te. Tala biloko eza permanent. O eza permanent c'est qui c'est notre Dieu. Yena eza permanent. Malobana inde eza permanent. Et malobana tango côté na kati ezo ya po fanda. La foi. Toujours parler sur la foi, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Nombre. Nombre 21. Je un nombre bien-aimé. Biso bana biso na histoire ya bana na Israël. Alléluia. Nazo bana partir ya 4e verset. Ils partirent de la montagne de Hor par le chemin de la mer Rouge pour contourner le pays d'Édom. Le peuple s'impatientant en route et parlant contre Dieu et contre Moïse. Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte pour que nous mourions dans le désert? Car il n'y a point de pain, il n'y a point d'eau et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Alléluia. Bible zo parler na marche bana na Israël. Na katikati na marche na bana na Israël Bible comment na point oyo ezalaki ete bana na Israël ba murmurer liboso na Nzambe. Ba murmurer liboso na Nzambe. Bazo bana Moïse balobi Moïse pour ni otika ki biso to kufa kuna te. Oyi na biso na katikati na désert awa. Na ba mayo ezate na bileyo ezate puis bileyo tozolia awa to sito lembi yango. Alléluia. Tozo ba na kati na Israël na katikati na désert balamba kite balona kite Nzambe mutako lesa bango. Na bile oyo Nzambe alingaki babengi mana et na gu oyo Nzambe alingaki bazwa jour wana. Alléluia. Na kati ya désert ba murmure ba bibile oyo to lembi yango to sito lango trop. Mutu azane ngwana. Mutu azaka ngwana bien aimé. Mais mutu nga so bosa na Égypte pasaki bako bete ba fimbu. Na Égypte bako torturer bako lela chaque jour. Nzambe na bolingo na bimisi bango apesi bango liberté ba tambuli ba kotu pena nzela liberté. Mais na katikati ya nzela bazo senga bazonga na bango sesika ba utaki pona souffrance atango muke. Tu so comprendre? Ils appellent ba tumsu bien aimé aussi ba koti déjà na nzela Nzambe souffrance atango muke zo lingezo ngisa bango pa ba utaki. Ba komi mitu na question ba mo eske Nzambe ngaza bien Nzamba zate. Ngana peso réponse na bien Nzamba za. Na peso ke Nzamba za na bo moy. Pia salaka. Alléluia. Bana na Israël biba bana Moïse abi non to lembi bileyo bozele sabso to lembi yango. To sito dégoûté yango to lengo pe trop déjà. Ba murmurer contre Moïse et ba murmurer contre Nzambe. Bible le bi et loko wana murmure wana et c'est ça qui Nzambe te. Et tango c'est ça Nzambe te bien aimé dans le Seigneur, Bible le bi Nzambe atindili bango ba serpent ba komi ko soit bana na Israël. Pe kufa yaki na kati na bango. Alléluia. Kufa yaki na kati na bango. Baleleli Moïse babi lelela Nzambe, Nzamba yoka biso mawa. Kola zo répondre Moïse babi telemisa nyoka ya bronze, telemisa ngo na désert. Motono so ko swama, soki atali nyoka wana abika. Leçon nini eza na kati wana? Leçon nini eza na kati na histoire et comment ma pambate? Nzambe liko kocha bana Israël juste na dimension ya foi. Na dimension ya kondima. Bien aimé, relation nini ezali na la serpent. C'est parce qu'ils n'ont pas cru à Dieu. Ils ont commencé à murmurer. Quand la Bible ça va, le roi a murmuré, dans la dimension de la foi. Bien aimé, foi ya batu mususu ego kola na katikati na ba test. Alléluia. Foi ya batu mususu ego kola na katikati ya makambo ego mema na katikati na bango mo.
biloko mosusu yaka na kati ya vie eye nango mpo détruire te me ye mpe kolisa kondima na yo elongolo na dimension ya komona mama nzambe moke ekeno likolo. Alléluia. Muto ya biki na cancer aza na makoki oloba na bato mosusu bana cancer ke no bondima nzambe. Alléluia. Moto nzambe aseli yebi kamwa aza na makoki ya koloba na moto mosusu ke no nzambe wana aza réel. Alléluia. Moto loi moko établi ya libota na bukani aza na makoki ya koloba na moto mosusu abi eba loi établi eza pamba liboso akolo Yesu Masia. Eza moto expérimenté. Ndaza na makoki ya koloba moto expérimenté na oteke non wana eza solo. Nzamba lobi bango lokola ba mirmire. Tela bango serpent na nini? Na désert. Ezoloba. Pourtant bana ko ya soka tali serpent abiki. Musu akelo sabi instruction ko za solo. Tala serpent. Tso tali serpent lobi ko ya. Et c'est déjà dimension musu ya foi. Et na dimension ya foi wana et même que ko banga na batu mususu. Babeke non na ka obligé na kota na nzela parce que na kota na nzela wana te ku feza na nzela nanga. Libiki ezate. Alléluia. Nous avons besoin ya ko croire maloba na nzambe. Ya kondima ke nzamba za ko exister. Minimiser situation eza na kati ya vie na yo pesa nzambe autorité likolo na yo. Eza na batu musu bien aimé eza na bana nzambe mususu ba mona nzambe na se ya likolo makamu na bango. Azomono ndire nzamba sala te likamuni ndele kitro. Non, likamuni eza minime, eza muke liboso nzambe eza na misisate. Ela misisate. Eloko nyonso na kati ya nzoto na yo eyokaka. Eyokaka. Même tant que tu as une fièvre. Bible dit tant qu'on connaît pas ndako belle mele ya Pierre asa amena sa ki fièvre. C'est parce que fièvre ça nini eyokaka. Situation nyonso na kati ya vie sala nini eyokaka. Raison pour laquelle na tongo tango telemi banana ko prière matinale est important. Prière matinale za makasi mi koleka. Banana ko commander journée. Ozo commander journée. Bato yo moni na nuté, c'est le monde spirituel. Maamo yo Salem. Alléluia. Mutu azo déclarer biti na nzela na nga. Batu no so diable atina nzela nga lelo. Po ba détruire nga batu wana. Kolo ba longo na nzela na ngai. Nano moni bango te. Mais kolo longo li bango déjà. Bitumba no so za libuso na ngai. Bundela nga yango. Atasa ona na komete bunda yango. Bien aimé, avant yo koma wana. Okuta batu musu bazo bunda. Yo beti ta musu intervention na nzamba zo saleza yango wana. Alléluia. Accident ezali boso na ngai kolo na tongo lelo ezo esikate oye na reabis chauffeur de bana bino de bus is full okota sute tikala bisika wana zela asima après temps biso neke et ça l'accident kuna otikala sima ni ne sami no biso c'est l'accident oh nzamba batela kinga. Alléluia. La foi bien-aimé. Amen. La foi est une étape. Condiment est une étape. Condiment, premièrement, Bible bi ezoya nakoyoka maloba na nzambe. Alléluia. Amen. Nakoyoka maloba na nzambe. La foi est connaître na vie ya mutu te soki ayoki maloba na nzambe te. Ndenge mo pena doute. Doute pe eyaka na vie ya mutu après avoir ko sanini ko yoka. La foi ko jouer sika na kati ya vie na yote. Soki oyoki maloba na nzambe te. C'est parce que maloba na nzambe ndezo bota kondima, pezo bota motivation na kati na biso. Alléluia. Bible bi na biso na livre à Romains si je ne me trompe pas, 10e chapitre, 17e verset, Bible la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Alléluia. Kondimezali ko ya na oyo tozo yoka e makambo tozo yoka wana eza maloba na nzambe ya mutu bota kondima na kati na biso. Po e inir biso na nzambe, to e tia biso na relation ya kitoko na nzambe. Maintenant malobo ngana yoki. Maman na c'est très important. Malobo ngana yoki o eza base, fondation ya vie oyo ngana zoluka. Il faut kola. Alléluia. Il faut ça nini ekola. Ndaku tango batongaka yango esukaka na fondement te mais batongaka yango et mati pe bati ba plafond et ke likolo sur pe étage et ke na étage. Donc cela veut dire la foi na kati ya vie na biso ekoki pe na kotongama. Na yoki kakate oya sewana
Penatika la na sewana, mais foi ekoki na kotonga. Alléluia. Et ça la différence na ba bébé spirituel pe ba oyo basi ba pousser na makambo na Nzambe. Mutu esa pousser na makambo na Nzambe à l'équipe expérience ebele, à l'équipe test ebele, abi ke di kambo ndenge za boye résultat na ngoza boye. Nzambe soka sali boye solution ngo ko bima boye. Alléluia. C'est différent na mutu oyo ayuki kaka lelo azan expérience te kondimane eza kondimamo pena oya sewana. Donc la foi ekoki na kotongama. Et yé d'abord na maloba na Nzambe na katikati na yo oza base yeko fanda fondement yeko fanda mais fondement on senga il faut etombwama. Donc un exemple mon simple. To fongoli Biblia na livre il y a Exode. Exode 3e chapitre. Alléluia. Dans Exode, Bible zotal sabiso histoire ya Moïse pe bana na Israël. Bible lobi Moïse na bandi Exode 3e chapitre 1er verset na 3 versets seulement. Bible lobi Moïse faisait paître le troupeau de Jéthro son beau-père, sacrificateur de Madian. Et il mena le troupeau derrière le désert et vint à la montagne de Dieu à Horeb. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Moïse regarda et voici le buisson était tout en feu et le buisson ne se consumait point. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi le buisson ne se consume point. Tu comprends? Nzambe aye na rencontre à Moïse. Il faut ça la makambo na via Moïse pour libérer peuple moroboy banana Israël. Mais tango aye abani na komema Moïse na dimension oyo komema attention na ye. Abani komema Moïse na dimension eko créer eloko moko na katikati ya vie na ye. Avant bana na ko solo la a se révéler là tout d'abord na forme moto. Moïse azotala Zambe zope la moto, mais zoko se consumete. À comprendre la katikati ngono likamo zo salem. Il faut que la même attention na ngana yeba et loko nini o ezeba na ko salema. Tu so comprendre. Nzamba boti déjà élément ya foi na katikati na vie ya Moïse. A tu déjà fondement na katikati na vie ya Moïse. Moïse a compris que non eloko na zo mona nanu na mona ngote. Et memi attention na ye. Poye ata afanda atala amona makamonini oezoeba na kosalema. Alléluia. Toke na 4e chapitre. 4e chapitre. Maintenant, Nzambe oya lobi na Moïse. Nzambe oya kuteni na Moïse, il faut akolisa kondima ya Moïse. Na niveau ya Moïse a comprendre vision ya Nzambe za ndenge nini, to makambo Nzambe zo sengela ye eza ndenge nini. Dans le but foi, ezoya na maloba na Nzambe, et foi ekoki na kotongama. Premier exemple dans le but awa. Ce qu'on a dans le 4e verset, au moment où Moïse a répondu à Nzambe, Moïse répondit et dit, voici, ils ne me croiront point et ils n'écouteront point ma voix. Mais ils diront, l'Éternel n'était point apparu. L'Éternel lui dit, qu'y a-t-il dans ta main? Il répondit, une verge. L'Éternel dit, jette-la par terre, jette-la par terre. Il la jeta par terre et elle devint un serpent. Moïse fouillait devant lui. Alléluia. L'Éternel dit à Moïse, étends ta main et saisis-le par la queue. Et il étendit la main et le saisit. Et le serpent redevint un verge dans sa main. Bien, nous comprenons Babylone Oyo, et zo kolisa kondima ya Moïse liboso na Nzambe. Et ça texte so continue na so otanga yango. Nzamba memi Moïse na ba dimension. A memi Moïse na ba dimension ya ko kolisa kondima na yeke nonga na zo bano na za réel. Et makambo na zo tinda yo na za réel na simana yango. Na ko sala yango pe na ko accomplir yango. Mais Moïse tanga kuté na Nzambe na première rencontre malgré tout amona ki malgré tout azongi fondement mais kondima za ki na se fallait Nzamba meme na dimension ya ko bongo la nzete comme un serpent et zonga sona boko na ye il fallait comme na meme na dimension ya ko bimisa lèpre na katikati na ye pe santé zonga normal. Alléluia. Et l'Éternel tango amoni que Moïse azo continuer en incrédulité wana et comment il a pris l'Éternel à tombokaki pour nous dire que Bible lobi est désagréable na muto azo pousse na pepe na Nzamba zanga kondima.
Cela veut dire, le ko la bana na nzambe, surtout pour ça le peuple na nzambe na kozanga kondima, to memaka séparation na biso na nzambe. Alléluia. To mema séparation. Pour nzamba salela yo, pour nzamba mona na vie no, pour nzamba sa des grandes choses dans ta vie na yo, ozana besoin y a la foi. Alléluia. Maintenant, foi oyo mutu andimi, oya zokola, même foi na bibe zoloba, et go za la faible. Ba tumso za na kondima, mais kondima ba bébé écoutez pas ba bébé za bien. Alléluia. Pour ba bébé za na kondima. To ba na mike, ba na kondima. Alléluia. Ba na mike ba za na kondima. Et ça difficile ba na moi mike bi ozonga na 17 ans na opesa yo bombo. Azonga te na 17 ans oya. Et ça difficile maman lo bala mwana ye ya mwana ko no biloko za nda ko tele to liya te jamais abi que no maman salaka attention ka salaka tabi que maman za na mbongo abi que maman olamba. Et ça difficile mwana a douter makambo parents zo c'est parce que baza na foi o biso to za na besoin. Raison pour laquelle Bible ceux qui même qu'on dit mais quelle la graine a sévéné au long la montagne par rapport à banana biso. S'il y a des incrédules, ceux dans la bateau bandi maraté, bateau bana doute, ce sont des adultes. Pour ba yoka déjà mensonge trop, alléluia. Ba yoka malukuta trop. Ba mona ba promesse belé, ba pesi promesse se réaliser té. Alors nous surtout les zonga na mitwa bato. Attention au lobby ya le paradis, so abi 10. Dès qu'on a bien 8 heures beba. Alléluia. Donc la foi est qu'on la faible. Condiment est qu'on la faible. Token a livré à Romains. Romains 4e chapitre. Nous sommes à partir du 17e verset. Romains 4e chapitre, 17e verset. Bible le Bible. J'étais établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre père devant celui auquel il a cru. Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Alléluia. Yoka. Apôtre Paul Azoloba. Makambo nzamba salaki na papa na biso Abraham. Alobi na établissaki yo. Lokola papa ya mabota ebele. Wana nzambe a établi nani Abraham. Siko yoka bakalita nzamba. Bibi, il est notre père devant celui auquel il a cru. Azali papa na biso liboso ya moto oyo ye andimelaki. Andimelaki nani? Andimelaki nzambe. Maintenant Bible lobi Dieu qui donne la vie aux morts. Alléluia. Même ceux qui famille déclaré qu'on a moué. Même ceux qui ont bandoto. Bible lobi c'est ce Dieu là qui donne la vie aux morts. Alléluia. Donc déclaration nyoso basala pona vie na yo. Basala na famille na yo. Basala na trône na libota na yo. Na botel. Na bandako banganga ceux qui ba déclaration nyoso wana. So ba déclarer que ozamu wey. Déclarer na kati na yo que moi j'ai un Dieu. Oya pesa ka vie. Pour ma communion le binanga, si l'esprit de celui qui résistait Jésus entre les morts habite en moi, cet esprit là ma kokia comme ma vie na kati nzoto nanga. Alléluia. Bibili bosu ya nzambe wana. Oya Abraham andimelaki. Nzambe wana oya zo mema bomoy. Azo pesa bomoy et pas oyo kufa isa déclaré. Alléluia. C'est Dieu là qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Makambo ezate. Alléluia. Balobi ke robota kate ba déclarer ba docteur balobi nengwana. Menza mazo babité a robota. Bana bazé belé ba utaki pananga ba docteur ba pesa ngoti. Ba déclarer ba biko côté déjà la ménopause et ça ba déclaration na bango pas nzambe ménopause ezate. Ce qui pas nzambe ménopause ya ki abrana sara nga botate. Alléluia. Yes, sara nga botate. Ce pas nzambe ménopause ezalaka sara nga sa nini abotate. Abotate. Oh ba continue na retraite spirituelle pas nzambe zate. Abina ko tambuso so na besoin na tambusa yo. Na ko sailo so na besoin na sailo yo. Na ko répondre so na besoin de répondre yo. Bible bi c'est Dieu là oya za ko appeler makambo ezomona na te comme si ezomona na déjà. Raison pour laquelle bien aimé yo lataka foi wana.
Là ta foi na bien aimé. Na kati ya vide monaka déjà que eloko eza na kati wana. Alléluia. Na kati ya vide monaka ke eloko eza epai wana. Mikolo nga nazo raisonner makasi. Façon nini nakokoma millionnaire. Alléluia. Il faut raisonner que na ba dimension wana. Ko ke na ba dimension te ko no sakosako sona ya Gucci mikolo eza combien? Muto abimisa ngo na arodo wana so abimisa ngo na shopping na kitchango prix. Ono landaka ba shako sona ba veste na ba pantalon so kini te. Mona bien. Alléluia. Il faut raisonner très bien. Zana kondima wana. Nani ngala lingina koma lobi. Banana komona kokota na dimension wana. Kota na dimension na bien aimé. Okoma yango pe okota yango. Alléluia. Okoma yango pe okosala nini? Okokota yango. Makambo eza ko exister te. Bible lobi nzamba nazo mona ngo déjà lokolo existaka. Et ngana zo déclarer que na ndako pe ba millionnaire ba obima. Alléluia. Ceux qui ont mon beau tchoko quand te bano zo mona oyo bana baza oyo oto mona mikele lo aboyo kama kamuna ba. Et soué nzambe za yango na soué na nga peza yango wana. Donc la dimension ya foi Bible lobi foi ekoko zala faible. Foi ekoko zala faible. Bible lobi il a cru, accepta ki andima ki nzambe wana, nzambe oyo azali ko pe sa vie et pas ikufe ezali, nzambe azali ko mema bomo et pas ezali ko mema bomo ezali te. Yo ka meta bibi espérant contre toute espérance. Espérant contre toute espérance. Cela veut dire mutuana malgré toute la tribulation, malgré tout ba ko finga, malgré tout makambo belé. Oui bien Abraham. Pour kombo na ye na réalité nzambe mema ki na vie na ye ya ki des réalités différentes. Amen. Mutuango azana banate ndako eza vide mais eko zwa kombo zolo baneke no yoza père de multitude. Si on a ngo zonga na ba quartier to botamela to na kati ba famille na biso. Bano mona litio wana eza nene. Bazo mona grand frère mo bo piaker, lo mona poche ezate. Maloba na kati ni mona comme millionnaire. Soka les gars pesi mo komba leki. Alléluia. Alega pesi mo komba sene. Dans le luka biloko olia na 17 ans na sa ine sa soke lo kapese pe mbongo te. Abi yo ba ko comme millionnaire, millionnaire na basana vide boy. Alléluia. Ba to ba lesa ba finga ba pam pam. Ba côté to bimeli. Sikoyo mona Abraham ba bengi père à multitude mais mutango azane lo monte. Na quartier za ofane za nene. Mutumso ba père à multitude. Non na cadre de féliciter ya encourager mais na cadre de cholae. Alléluia. Le cadre de Bible, il a espéré contre toute espérance. Cela veut dire mutuana azuzela. Mais que tout le monde a été mazuzela kaka. Mais que tout le monde a été malaka kaka l'église. Mais que tout le monde a été masaila nzambe. Mais que tout le monde a été ma pesa kanyo surtout yaye. Pour na tina nzambe, pour na tina likamwa na bien aimé nzamba za na bomoy. Nzamba salaka. Na kiti na ya monaka. Ayebi. Bien aimé, il y aura un jour livre à souvenir au fondement. Abedi bo fungulanga livre moi na tala makamni za kachikuna. Ndenge me fibo sheti balandeke ko landa bien mais vino ba ko landa ngondengwana. Alléluia. David a bien ce que ça na moto moko tena sale bolam. Moto moko azato ka fona sale bolam bien mais bolam e lobaka. Alléluia. Bolam e sala nini e lobaka. Yango na fifu sala malam. Ko sala mama bete sala malamu sala malam po bolam e sala nini e lobaka. Bolam e landaka. Et Lukaka batu. Et Lukaka batu bien aimé dans le Seigneur. Et sauter dans le batu, nous sauter que Lukaka porte na yo pona nini bolam oyo sala ki yango elandi yo. Yango yeko kuta na yo. Nani me fi bo chet bien aimé ba kene ko Luka na lo débat. Le débat des vidéos ezaki nguna ba abandonné. Tu comprends? Ba abandonné. Côté là ba comme raté. Côté là que le gouvernement tanga sala ka plan na ye. Ana betu to tales que maïro le kuna balabala te ba vivre kuna ba zala bango na bango kuna. Et pas nous on me fi bochette mais nzambe alanda etikuna pour na mosala malamu. Faut ça la générer na kati ya vie. Ça la générer sala malamu na batu. Pour bola mo sala nini elandaka, elukaka, efutaka. Espérant contre toute espérance. Azeliango, azozelango, bazo finga, bazo zelakaka, bazo chole, bazo zelakaka. Alléluia. Nzambe aiko sala eloko na kati. Espérant tout contre toute espérance. Il crut et devint le père d'un grand nombre de nations, selon ce qui lui
avait été dit, telle sera ta postérité. Yoka. Et sans affaiblir dans la foi. Sans affaiblir dans la foi. Cela veut dire la foi est faible. Azélie, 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 Azélie. Changement zoyate. C'est là donc l'église. Ah, mon Congo, ça n'a pas. Ça m'a dit, ouais, mon Congo, ça n'a pas. Alléluia. C'est là donc l'église. Moins de transport. C'est là donc l'église. Au moins, on a souvent la bande fièvre. C'est donc l'église. La naction qui fait, nous avons un retard. Pour ma cambo azo luka azo monangote. Mais Bible dit Abraham a espéré qui contre toute espérance. Malgré tout moi nazati mazo zelaga. Alléluia. Na di cambo fi na yo za na besoin ko espérer contre toute espérance. Espérer contre toute espérance. Bible dit foi na ye ezalaki jamais affaibli. Alors maintenant, sur la les écritures au monde Bible dit et sans faiblir dans la foi. Il ne considéra point que son corps était déjà usé. À sa faiblesse, c'était pour la condition de son aïe. A mi mona était la carte non né na sabo loko na comme déjà côté à ménopause à belle pèse là, n'est-ce pas? Alléluia. Et même belle monsieur pas côté ménopause. Amen. Atala kinzo tona été. Atala kinzo tona que non né na ko sa sur le monter. Amen. Azalaki toujours ko espérer na nzambe wana. Azalaki toujours ko espérer na nkolo wana. Totanga makomi na nzambe. Puis il avait près de 100 ans que Sarah était plus en état d'avoir des enfants. Yoka maintenant foi où ils sont faibles. Il ne douta point par l'incrédulité. Bah foi où ils sont faibles, ils ont dominé na doute et ils ont dominé l'incrédulité. Au sujet de la promesse de Dieu. Amen. Mais il fut fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu. Tu l'auras maintenant la foi où ils sont faibles, tu as la foi où ils sont fortes. Cela veut dire, foi où ils sont affaiblis, dans un doute, et quand ils sont affaiblis, dans une incrédulité, et foi, et quand ils sont forte. Alléluia. Et quand ils sont forte. Raison pour laquelle, au commande, dans le 20e verset, Bible dit, il ne douta point par l'incrédulité au sujet de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu. Alors qu'il fortifié dans le condiment. Malgré tout changement, ça appelle ça Nzambe toujours un kembo. Nzamba zo lokumu. Nzamba zo lokumu. Nzamba zo lokumu. Na situation nous pesa toujours Nzambe lokumu. Et Bible dit que foi wana, eza foi ya ko telema, foi ya makasi, oye mema ki miracle na vie Abraham. Donc, na katia beta parfois bien aimé, faut que ça la faible, faut que ça la makasi. Toujours souka pour un facteur temps. Nous devons conclure dans koloba été. Nous devons conclure dans koloba été la vie que nous avons embrassée, la vie de Dieu et la vie à foi. Amen. Et la vie à foi, Bible lobi, c'est impossible. Tous les gens qui sont dans Nzambe, ceux qui sont dans condimaté. Il faut tous en condiment pour tous les gens qui sont dans Nzambe, surtout vivre la vie de Dieu. Nazolo baboye, bomo inayo, pe bomo inanga, et senge nango toke nango na foi ya bana mike. Na monité, mais nandimi. Alléluia. Na monité, mais nandimi. Changement nazo luka. Na luka tena mononga physiquement. Changement qu'on sait à niveau spiritualité, paye comme physique. Alléluia. Foi na biso est à la foi où il faut supporter maloba nzambe et foi où il faut bota makamalamu na katikati na biso. Toko ko mona nzambe te, nzamba ko sana katikati na biso te, toko mona makamalamu e pa na nzambe te soki kondima ezate. Situation na yo eza monene te ko leka nzambe. Likambo na yo eza moke liboso na nzambe. Makambo zo tungisa yo oyo zula ngona réponse te. Nzamba za déjà na réponse na yango. Ceux qui ont le bien des anga et comme il paye à yo, c'est parce que c'est à yo. Alléluia. Kolo apambola biso. Vous regardez maintenant IAM TV. Soki yo te nani
mosusu azongisaka elikya na motema. N'oubliez pas d'aimer et de partager notre page. Que Dieu vous bénisse. Pourquoi nakenda mosika ya motema na yo? Pourquoi rentrer